Sèche ezalaka mpe saison de pluie, tanga moi ezalaka mpe ntongo, butu ezali o. Bon, naleli Kin Vrai. Mbote balandi ya Kin Vrai Top News. Toza awa na wenze ya Ngaba, na grand marché ya wenze ya Ngaba. Toyokuta bamama ndenge nini baoteka na wenze ya Ngaba, badifficulté nini oyo baza nango, koteka to eza likolo to eza na se, bazoteka bien to te. Mpo nde eza boye, bamama bientôt la bana bazonga classe. Bino boyebi kaka ke non, bamama balebi trop, baleli trop. Na micro ya Kin Vrai Top News, tozotambwisa micro baladeur na moko, boyoka badifficulté oyo bamama baza nango. Ouais, toyokutana na bamama awa ndenge baoteka bauniforme ya bana. Bonjour mama. Bonjour papa. Kombo nani? Balandi ya Kin Vrai Top News baloba. Kombo na ngai mama Christiane. Yo nde motu ozoteka place oyo, teka kitoko na moi da bauniforme awa. Déjà bato basomba, vente eza kitoko? En tout cas, vente eza mpenza nde totekaka uniforme te, uniforme ezotambola te. Tala, banda ntongo ata coupe ya pamba na ye boteka te. Tala ndenge etondi na mesa, mosusu eza na bamali. Sikoyo tolata yango to tosala nini? Mais tolingi totuna mwa moke mama, par rapport ndenge to ezalaki liboso na ndenge ekomi mwa bien, oyo eza oyo wapi? To oyo ezalaki liboso, mbongo ezalaki likolo, mais lelo oyo to ekiti na 155, mais biloko eza ka likolo. Okende kosomba biloko eza ka likolo, okoteka yango na combien? Marchandise moyen etambola eza te, tozodéclarer bakitisa dollar. Sikoyo mwa liloba, bato balanda yo edeni, bakosala mpo mwa vente ezala kitoko? Bakitisa mbongo. Bakitisa mbongo. Soki mbongo ekiti, en tout cas ta biloko ekomata. Tosombaki liboso na cher, toza koteka malembe malembe, tokosombaka mpo dollar etikalaka kaka dollar. Tokosombaka marchandise na biso kaka na to oyo ekiteli yango, tozala kosombela, tozala kotekela biloko. Merci mama. Tomoni deya mama awa ndenge auti oloba, micro na biso baladeur ezotambola moko na moko, boyeba badifficulté nini oyo baza nango. Ouais, nde tolobaka micro baladeur tozotambola, toyokuta mpe susu na papa. Bonjour yaya. Bonjour. Kombo nani? Balandi ya Kin Vrai Top News balanda yo. Kombo na nga Trésor, natekaka na wenze Ngaba awa. Ouais, vente eza ndenge nini? Vente eza mobulu, ozoyoka mobulu ya mabe, vraiment ya mabe. Depuis ntongo kutu toyaki awa, pas même kutu ata 5000 francs na poche ya bato, nayebi te. Donc baclient baokota te, okomona baclient boye, mbongo eza te na maboko, toyebi te mbongo yango babloquer yango na banque to ndenge nini, circulation mbongo eza te na population. Donc souci mabe, tooteka kutu te. Depuis toyaki, banda ntongo toyaka boye. Mais kaka mingi te, rentrée scolaire eza awa, seke bana na bino moye batanga eza te, okoma? Bakotanga ndenge nini? Mpo na nga kutu bapusa yango ata mwa wana, mpo mwa oyo vraiment zéro, tokoki te. Sikoyo mwa liloba nini naloba par rapport nde to ezalaki mwa likolo, lelo ekomi na mwa na 150, bon, mwa nango ndeni, mwa bien ou comment? Bon, nde ekiti boye eza mwa bien, mais mwa bien yango mbongo mpe monana na miso ya bato, mais ezala mpe baaventure te ke bakitisi ntango bakofuta bato, apo kofuta bato nde bamatisa yango, yango wana te, mpo babiloko wana tokomi oremarquer yango trop na Kisasa awa. Sikoyo mwa liloba oyo oza nango, mwa likanisi ya malamu oyo okoyebisa bakonzi baolanda yo, sikoyo bakosala nini? Bon, mpo na bakonzi oyo baolanda biso, donc na osepela mbongo nde ekiti, ezala kaka na prix wana to ezonga kaka ndenge ezalaki na 90 to 92, parce que à part ça wana, il faut kofuta bato, parce que bato ntango ofuti bango, bango mpe baya kosombela biso, biso mpe tose retrouvaka. Mpo so bofuti bato te, bokangi mbongo ya bato na maboko, donc souci fort, population ezolela. Donc paiement vraiment ya bacompagnie, même dans baplace ya l'État, ezala te. Merci. Boyoki ndenge bazoloba kaka na micro ya Kin Vrai Top News. Tozocontinuer kaka émission na kotambola. Ok, ouais, nde tolobaki kaka ke tozocontinuer micro baladeur, kocontinuer émission. Toyokuta ala mama tailleur. Bonjour mama. Bonjour yaya. Kombo nani? Balandi ya Kin Vrai Top News baolanda yo. Kombo na nga mama Brigitte. Oui mama, toprofite kaka mwa mutuna. Toyokuta yo ndenge ozotonga bauniforme. Par rapport ndenge otongaka bauniforme no na année oyo, o différence nini omoni, eza nini? Différence eza ya makasi yaya. Ya makasi par rapport? Différence eza ya makasi mpo yo moko ozomona kaka ndenge ateli yango eza ya kokauka. Bilamba ya malonga eza te mpo ke bato baa na bango na mbongo te, bato baa na mbongo te, moyeba ya kotongisa bilamba eza te. En tout cas, heure oyo ezalaka boye, kokuta mesese etondi na bilamba, mais miniti oyo nazoloba na bino awa, bozomona yango kaka ndenge eza ya kokauka, eloko moko eza te. Baparent kutu bazoyeba te soki bana bakozonga classe to bakozonga classe te. Mais bolelaki likambo ya to mpe bakitiseli bino yango wana te? Ata to yango ekiti, mbongo eske na maboko ya bato ezali? Bato neti ebele mpe bafutami na bango te. Lokola bafutami te, bakosomba bauniforme ndenge nini? Sikoyo mwa conseil okopesa bakonzi baolanda yo? Conseil ezali kaka ke eza kutu conseil te, eza nde kolela. Kolela na biso peuple ezali kaka ke bakonzi ya mboka bayoka pasi ya peuple. Bakonzi na biso bazoyoka pasi ya peuple te, baza na souci ya peuple te, bazala na souci ya peuple. Bakonzaka kaka bato, bakonzi bakokonza nde bapeuple na bango. Soki bakonzi bango sans ke bapeuple wana bayoka esengo, est-ce ataki bokonzi na bango ekozala vraiment na esika? Ekozala na esika te. Bayoka ata mawa wana, bakanisaka peuple wana nde ebai kopona bango. Lokola peuple wana eponaki bango, bazala mpe na souci ya peuple wana, basungake peuple mpe asepela. Oyo nakoki koloba eza kaka yango wana. Bayoka ata pasi wana, batala, bayoka kolela ya peuple congolais, mboka na biso, mais lokola mboka na biso te. Merci mama. Oyoki nde mama auti oloba, abi bozala na mpasi ya kolela, mpasi ya bamama, abi ke eloko eza te, eloko eza te na marché. Mais tokontinue kaka émission na moko, tokontinue kotambusa kaka micro. Bonjour yaya. Bonjour papa. Kombo nani? Balandaki Une fois Top News wana. Clarisse. Clarisse. Ouais, tomoni yo awa ozoteka bauniforme, toni toyeba vente ya kitoko. Vente ya kitoko te papa. Oyo semaine na suka classe eza le 4. Papa bazoya te, kaka toujours kolaka na kolaka par rapport nde toteka bande nyonso ane oyo mpenza zéro. Ta ndeti ayo otelemi ata client moko atuni te, ata moko atemi te asombe. Pourtant classe eza le 4. Toyebi te rentrée yango ezali o ou bien ezaka le 15, toyoka na barumeur. Bon, sikoyo par rapport nde botekaka tour ya liboso, mais mwa idée moko eyeli ngai par rapport à ndenge ato ezalaki liboso na likolo, lelo ekomi na 115. Sikoyo mwa différence nini oyo omoni par rapport ya to wana? Mpo na nga to ekiti te. Tozalaki na 91, to eza kaka na 15, mais eza kaka likolo. Kokita ya to tokondima ngo na 10 000 francs ou bien na 9 500. Donc to wana eza likolo. Oyo ezalaki 1 mètre na 3 500, ekomi 4 500. Bapara baka na difficulté kosomba, to eza kaka likolo. Sikoyo mwa conseil okopesa bakonzi balanda? Conseil na opesa bakonzi, botala so to ya dollar ya mibale, bafuta baparent mpo baya kosomba. Classe eza le 4, bana bazonga classe mpo bango nde baza venir alobi. Merci mama. Biso tosombaka biloko na zando epa mindele, toye nango, totiki bato batekela biso na bamesa. Biloko etekama te mpo na bafuti bato te, to eza likolo. Sikoyo mpo na biso tofuta bato batekela biso nini? Dollar na bino eza so bolingi bofuta bato, bokitisi a minute yango ezongi na 15 700. Sikoyo bolingi mpo bofuta bato te, a minute oyo toteka te. Biso tosala bamisala quelque part, tozwaka, tosomi biloko, totie bato bateka. Bato wana mpe bana babana bango mpe faut batangisa bango mpe faut batanga. Sikoyo bango kuna mbongo emonana te, bomwa teke bosala biso mabe. Mwa conseil kaka bakonzi balanda wana mokuse. Conseil eza mpo na bakonzi, biso toza na mposa dollar ekita mpo biso toteka. Kuna tozosomba cher, biso awa toteka na moins cher, toteka na moins cher te. Dollar ye toujours likolo, to ekita ata na 10 000. Bofuta bafonctionnaire bango wana baolela, bofuta bango te. Sikoyo totekela banzete te, totekela banyama. Merci. Oyisi nde bauti koloba, babi kaka ke dollar esala nini? Ekita kaka. Ouais, nde tolobaki kaka keno bauti kolanda deya bato nde bauti koloba na mikro ya Kin Vrai Top News, moko na moko nde bauti kolimbola koloba. Veut dire ke boyoki badifficulté oyo nini baza nango, babiloko nini oyo baza nango, bino nyonso boyoki oyo na matoi na bino moko. Veut dire ke tokómi na suka. Nabosani te, mbote na ngai liboso eza ouverture ya mbote na ngai moko epa sere na ngai moko pasi, moto akenda poto ntongo, mwana poto ntongo ya ntongo. Vraiment ya kolobela eza te wana, biso moko toconfirme yango. Ouais, nabosani te Pitsuma Nzwangani, ve na ngai moko respect, Golf Mbala ve babikami toyodinda ti bayo bapesi bazala ya osepela ya gt Golf Mbala, roi de majesta. Nabosani te babi roi Mike SMK partir à Lyon, babi ve na ngai masolo da ekomaki ya kosolola ezali. Nabosani te famille mobimba, moko na moko, boza ebele. Soki toboni otanga bino, makambo esila kutu te, mais mpo boleki ebele makasi, apesi bino nyonso mbote, nalela bino ya trop. Nabosani te ve na mo Parfait Mandanda, babiki Parfait Mandanda se apasi, apesi yo mbote, abika na clôture place na ye.